Mbote na bino bonso bama batata bandeko pe bayenge losako na bino. Bolimbisi na ndenge bozali koyoka mwa voix mwa muke eza na mwa kokoso pamba te. Tozali un peu enrhumé compte tenu non pas ya temps oyo tozali na yango. Alors sans plus tarder, bama batata bandeko toye nano tokoka solo penda en tout cas toujours na cadre ya Congo Bololo. Ya kopesa bino solo penza donc kolendisa pe kotelemisa bino kopesa bino boyebi oyo boza nango na bosenga batata bandeko biso toyaka tout simplement komobilize pe kosensibilize baba batata bandeko lelo ya solo penza ezali mokolo mwa mitano mokolo ya mwambi ya sanza ya libwa mobu ya koto mibale na zomi na sambo tokomi na ngonga tuku mibale na minute tuku misato na mibale enge koloba ete ngonga ya mwambi na minute tuku misato na mibale ya nsima ya nzanga. Bama batata bandeko situation ezali beaucoup plus grave na kati na mabele ya Katiopa ya kati. Alors lokola situation ezali très grave esengeli tokoka solo pena en tout cas ko informer na bandeko. Dans un premier temps bama batata bandeko toko na mokolo malelo bien sûr toko mekanano ko éclaircir ko monisa ko talisa na bandeko oyo peut-être baza koloba de gauche à droite esengeli tokoka kozwa pe ko kotsa bango na nzela. Surtout lelo tokoloba likambo etali la résistance résistance na kati na bandeko na biso oyo bazali na libanda ya mboka bazali na kati ya mabele ya bakoko te nde tokobanda tokolobela yango nano mwa moke bama batata bandeko ntango toyaka na kati na Congo Bololo toyaka te tosala plaisanterie toyaka te mpona ete tosala topesa bandeko mosusu lokumu bien tokoka solo mpenza kotuka bandeko mosusu me kasi toyaka nde na verité likolo na mesa bama batata bandeko parce que toza na ere ya verso elingi koloba ere ya verité ntango nazoloba ere ya verité naza kosala allusion te na ere ya lokuta oyo ekanga alobaka edise ke ere ya verité me ayebi eloko nini babengi ere ya verité te biso tobengi yango ekeke ya kinatimasa donc ekeke ya bosembo parce que mokonzi ya bayuda nalobi te ke mokonzi ya bamongoni ya bangala aye alobaki bokoyeba bosembo mpe bosembo yango nde ekokangola bino yango wana na ekeke oyo ya bosembo toya kobea na kati na mai mpona kosopesika lokuta ezali mpona ete bosembo ekoka kozwa nzela lelo tokolobela likambo etali résistance bama batata bandeko donc la résistance ezali mo oyo bandeko bazali koemploye bien sûr bandeko bolimbisi ntango iso bacombattant tout ça la omoni bolimbisi biso ntango tobandaki mosala oyo ya kikombatant bama batata bandeko nano bato lokola ekanga bayebi nano te eloko nini babengi kikombatant donc bazalaki nano kopakola bambi baza kolukaka les femmes de gauche à droite na kati na babar komelaka bamongonzo etc mais biso tokreaka awa le mouvement qu'on appelle les cercles de combattants congolais okoki kotuna mbuta bongodi na kati na mboka kuna ya Bruxelles akoyebisa bino biso tokrea awa ce qu'on appelle le cercle de combattants congolais na époque wana tukutu nano bato baza kobengama bacombattant babotama nano te ntango wana nano baza nano kobina bandombolo bamusicien bakobinisa bango bandombolo ntango wana Laurent Désiré Kabila akotaki na 1997 biso todénonçaki yango tolobaki déjà que non écoutez Laurent Désiré Kabila c'est un terroriste amemi donc baterroriste na ye na kati na mboka mpona koterroriser population. On a combattu Laurent Désiré Kabila na Makomi, on les qualifiait toujours des bandes de terroristes, donc voilà, et donc Bato Bazali allié na Al-Qaïda, donc on les dénonçait comme ça, voire même à certaines associations, et il y a droit de l'homme et il y a Congolais, bandai toujours ko zwana biso distance parce que biso to bandai ko dénoncer donc le régime oyo Laurent Désiré Kabila yaki na ngona kati na mboka wana des régimes terroristes to bandai ko tia bango donc ba allié à Qaïda. Donc on avait vraiment fait un travail par pied, un travail qui même entendu ti na niveau ya Nations Unies. Donc voilà.
biso tobandi ki combattant wana lelo te depuis longtemps et biso tozali ba vrai résistant ba vrai combattant ozomona ndenge tozali koloba na yango wana na kati na Congo bololo toyaka po toloba bosembo na esika oyo. Alors na kotala donc la résistance parce que awa ndenge na répondre na ba ndeko mosusu soit na moto lokola ekanga oyebi histoire ya mboka te ndenge na répondre na ye mwa na esika wana alobi ke non ba écoute fumu mwanda nsemi aye ko rejoindre biso na résistance alors wana ezali donc kozanga koyeba donc koyeba sikoyo nakomeka na koexplike nano eloko nini babengi la résistance balingo nini babengi ki combattant. La résistance mpona nini bato basalaka résistance basalaka résistance ntango mboka ezali occupé. Lorsque votre pays est occupé bokosala la résistance mpona kobengana l'occupation. Alors bokosala ki combattant mpona nini alors donc baimboka bakotelema mpona kocombattre n'est-ce pas cette occupation yango wana donc bandeko bakokenda kosangana basali mouvement na bango ya résistance basali mouvement na bango ya ki combattant mpona kocombattre n'est-ce pas l'occupation mpona korésister contre l'occupation. Est-ce que l'occupation na biso na kati na mabele ya Katiopa ya kati est-ce que eza kose limiter tout simplement na Hippolyte Kanambe? Voilà, eza motuna. Alors moi je pense que eza kose limiter na Hippolyte Kanambe te. La résistance, quand on parle de la résistance, eza ko englober biloko ebele. Donc Hippolyte Kanambe ale Joseph Kabila azali donc le chef ya occupation tuti rwandaise na kati na mboka wana. Alors tango toza ko combattre ye toza ko résister contre l'occupation wana et kosuka kaka na Hippolyte Kanambe te et kosuka kaka na régime colonial te ya Hippolyte Kanambe na bato na ye batuti te mais toza ko résister aussi na ba frontière héritée de la colonisation. Pa pona nini ba frontière héritée de la colonisation ezali mbeba munene pona biso parce que tango bapaya baserenisaki na Berlin bakaboli mabele ya Katiopa ya kati koko ya moko na biso oyo toza koloba lelo azalaki te pona koparafe kotia signature oyo kino bandimi partage ya mabele wana. Et d'ailleurs ce sont les Américains bato ba représentaki bakoko na biso pona ko signer na place na bango sans accord ya bakoko na biso. Alors donc voilà soki tosali mouvement ya résistance ezali pona ko résister pour aussi na ba frontière héritée de la colonisation. Alors yo siko lobi oza résistant combattant on se limite tout simplement kaka na Hippolyte Kanambe ou azali donc le nouveau colon noir lelo na bande kone ba tout Rwanda. Alors otiki sikoyo donc ba frontière héritée de la colonisation pour combattre yango. Donc obimi non vraiment un faux combattant, un faux résistant. Alors un résistant a se limiter tout simplement pour la colonisation rwandaise tout cité où ils ont dirigé par Hippolyte Kanambe a se limiter kaka na ba frontière héritée de la colonisation te pe akokena musika pona ko combattre aussi la spiritualité étrangère. Bonzambe na bapaya. Donc, esengeli un résistant a résisté à combattre aussi la spiritualité étrangère. Bonzambe na bapaya. Bonzambe na bapaya, c'est-à-dire que okoki kozala christianisé te. Hein? Okoki kozwa mokanda lokola Bible eza mokanda no mosantu te. Donc, un résistant akozala na kati wana te. Alors, asuki kaka wana te un résistant combattant, asuki kaka wana te, aki isusu beaucoup plus loin, un résistant combattant plutôt, et sengeli na ye a résister contre bokoko ya bapaya. Cela veut dire que okoki kozwa bakombo ya bapaya te. Yo za résistant, oza combattant, bazo benga na kombo Alex, bazo kombo na kombo ya André, bazo benga plutôt na kombo ya Pascal, bazo benga na kombo ya Léopold. Alors voilà, ouada c'est une aberration, aux non résistants combattants te. Alors un résistant combattant, hein, a se limiter wana pété.
ozomona azokenda beaucoup plus loin encore, hein? Pona kotalisa bandeko na ye, komonisa na baimboka, hein? Bambeba nyonso tu oyo eye koangultiri biso po tokoma lelo donc baki pangala, hein? Ya pamba pamba na miso ya bato. Donc voilà un résistant combattant. Alors sikoyo totala ba résistant, un résistant, pas le un résistant combattant, aza chrétien, christianisé je veux dire. Donc c'est un faux résistant. C'est un faux résistant combattant. Un résistant combattant cause en a un christianisé. Un résistant combattant a coquille jamais qu'au défendre les frontières héritées de la colonisation. Non. Ça c'est vraiment archi faux. Ils allaient insulter mon âme. Un résistant combattant. Un résistant combattant a coquille qu'on s'est rallié dans la partie politique oyo eza ko défendre mopaya na kati ya mboka afanda te pour organiser bango ba élection. Un résistant combattant, un journaliste patriote, a koui ko sala ngo ata mukete. Un journaliste engagé, a koui ko lobate ke toze la ba élection, mopaya sa la bango ba élection. Wana zali résistant combattant te. Wana il faut toza clair na esika wana. Ou bien boyebi na bino mo ya résistant te, ya résistance te, ou bien boyebi na bino mo ya koki combattant te. Alors il faut siko na ko expliquer bino yango po bozwa boyebi na yango. Alors, siko totala fumu mwandase. Bande ko balobi te, fumu mwandase ayi ko rejoindre biso na résistance et senga siko to accompagner ye na ndega ye rejoindre biso langage na biso. Oh. Et pourtant, le plus grand résistant de tous les temps, c'est Fumu Mwanda Nsemi. Na époque ya Mobutu, Mobutu a changé kombo ya mboka a komisi biso ba Zairoa. Mindele baye, ba longoli bangala, étant que peuple ngala, ba longoli ba mongo étant que peuple mongo, ba longoli ba luba étant que peuple luba, ba komisi bango ba congolais. Na kati na lokota o ezali ya bango te, ba komi ba congolais. C'est-à-dire na français. Bino surtout bo komi ba français. Congolais, lingo robate français. Parce que le mot identité on ezali congolais, la nationalité congolaise. Okoloba na lingala ongana za congolais. Okoloba na chiluba ingana za congolais. Okoloba na kikongo munu congolais. Okoloba kaka congolais. Donc oza isusu na identité te. Okomi na identité ya bapa ya bapesi yo. Ozomona. Donc na etango wana Mobutu ayi abaloli kombo alobi donc ba kolon ba pesa ki biso identité. Pa mabota surtout ba komaki na identité congolaise. Sikoyo ngana longoli bino na identité wana na pesi bino identité mususu ya kobunga komo nango Zairoa. Donc une fausseté na kati ya fausseté. C'est-à-dire que Nzadi oyo babana kobenga na Congo central kuna tango bapaya baye bango baloli bakomisi yango Zaïre. Alors Mobutu akamati cette aberration apesi bino yango bokomi ba Zairoa, donc abungisi bino encore deux fois. Alors na tango na époque wana Mfumu Mwanda Nsemi abandaka toujours ko résister. Résistance et banda. Parce que l'époque wana yazo koma ba Congo dieto na ye Congo dieto et pourtant tozaki na Zaïre. Qui parmi vous akoka ki koze na tango ya maréchal Mobutu ye atie mboka Zaïre akomisi bino ba Zairoa, hein, ba faux peuple. Alors sikoyo yo un homme politique, un homme spirituel, yo sikoyo oza kokoma ba bulletin d'information na yo na kombo ya Congo. Oza ko reconnaître Zaïre te. Mais tango Fumu Mwanda Nsemi aza kokoma ba Congo dieto na yo. Bulletin d'information ya bondo ya Congo. Mais bino bozo bina bandombolo. Bino bozo pakolaka bambi pona kotela. Parce que nesika na pe na bosana ko ebisa bino que un résistant combattant aza fier na loposo na ye. Akoki ko pakola mbite.
po abebisa akoma motane te akoma lokola kolon te. Soki un résistant combattant azopakola ambi, c'est un faux résistant combattant. Alors Fumuma Dansemi abandaki ko résister à l'époque de Mobutu, mais Mbana yebi Fumuma Dansemi très bien. Hein? Combien des hommes d'affaires il y a Congo central? Tango Fumuma Dansemi azako benga ba financer ye pona ko imprimer makongo. Makongo ezali mokanda mo centre mabiso. Ozomona ke Fumuma Dansemi aza christianisé te. Hein? Voilà un vrai résistant. Donc, à Telemeli, makamba bozabe abapai. A komi mokanda mo centre ya Baindo abino, Baindo esengeli bazala na mokanda mo centre na bango. Baindo esengeli bazwa cité sainte na bango, oyo ezali proposé ya kozala na kati ya Suku Malombo. Baindo esengeli te ke bakendaka na Mek, bakendaka na Vatican, bakendaka epai ya ba cité sainte ya bato mosusu. Alors pona lokumu ya Baindo esengeli bakoka kozwa cité sainte na bango epai wapi bakokenda kokumisaka bakoko na bango. Voilà un vrai résistant. Siko bino bokoloba ke Fumuma Dansemi ayi ko rejoindre bino na résistance ndenge nini. Bo tangaka pe, bo fandela kaka moteke kolia te kofungula miso na moteke kofungula miso na mongonjo. Hein? Bino koza peuple ya ndenge nini. Hein? Donc voilà, Fumuma Dansemi na époque ya Mobutu aza ko résister, aza ko koma ba Congo dietu, na kombo ya Congo dietu et non Congo Zaïre. Donc aza ko koma. Aza ko résister. C'était un résistant et combattant de longue date. Tango Laurent Désiré Kabila ye na ba bande de terroristes na ye na kati ya mboka. Fumuma Dansemi a telemi pona ko résister. Bakangaka ye na Laurent Désiré Kabila, batie na prison. Na aner. Hein? Tango bakangaki, est-ce que bakangaki les autres? Hein? Ouananga naza ko s'adresser plus particulièrement à Ekanga parce que tellement que il est illettré, ayebi na ta makambo moko te makambo aza koloba. Tout simplement parce que ba proposer ye poste que tango Tshisekedi Tshilombo kokoma mokonzi nde akokoma journaliste na kati ya Congo. Est-ce que na Congo bakozana ba journaliste bakozana besoin ba journaliste lokola ba Ekanga o baza bayeba ta notion ndenge Congo ekelama te? Est-ce qu'on aura besoin de ça, des gens comme ça? Hein? Na kati état autonome ya Mongala ou na état autonome ya Mongolie, est-ce qu'on aura besoin à bato lokola ba Ekanga? Mais les Kanga finira son séjour na kati ya Europe parce que place ina ezakuna na kati ya Congo ya sikate. Parce que ayebi histoire ya mboka te. Sikuwa kokenda na boinga na ye po apesa bandeko boinga kuna na kati ya mboka. Jamais du tout. Alors Fumuma Dansemi, na époque ya Laurent Désiré Kabila, a telemi pour na ko résister, pour na ko dénoncer l'occupation. Pendant que les autres appréciaient Laurent Désiré Kabila, etc. Laurent Désiré Kabila kei ba assassiné na motonnaire mema ki na kati ya mboka Hippolyte Kanambe alors Joseph Kabila. Alors Fumuma Dansemi a continué toujours ko résister. Hein? Tango yaza koloba ke non, na yebi ba mboka na bino nyonso tu bouta. Bozali bato ya mboka oyo te. Mais je vous laisse faire. Il s'adressait à qui? Il s'adressait à Hippolyte Kanambe. Il s'adressait à qui? Il s'adressait à Bisengimana. Il s'adressait à qui? À Rubewa. Il s'adressait à qui? Hein? Oyo, nani oyo, ministre de la Justice, hein? J'oublie encore son nom là, hein? Tambwe Mwamba. Voilà. Il s'adressait à tous ces Babouguera, tous ces mondes-là. Hein? Mais tant que vous s'adresser sur le terrain, bino awa bozana nakati ya musique. Hein? Mais si vous yoko loba ke non,
fumu mwanda semi aye ko rejoindre bino na résistance ndenge ne pourtant ye motabanda résistance kuna au moment ya za ko sa résistance aza ko combattre bozambe na bapaya aza ko combattre ba frontiérité de la colonisation aza ko combattre donc la création de il y a un état anarchique la République démocratique du Congo. Est-ce que vous voyez pourquoi le Belge ne l'aime pas? C'est parce que tout simplement il y a zo fungola bino miso. Mais tellement que vous avez aveugle, vous avez bino musikate, vous avez na mokuse na zolo, bolingana bino bosembo te bolingana lokuta, bolingana bino kanyaka alors bo moni ke azana kanyaka te, azana na mbongo te pour na kopesa bino kanyaka. Alors c'est pour cette raison, les ignorants dangereux comme vous êtes, vous commis koloba n'importe quoi. Mais il faut que vous voyez très bien que kolinga teke lelo histoire est condamnée bino. Bao baso koloba mabe et pas pour moi là. Parce qu'à l'époque en Voulouse Kimbango, c'était la même chose. Tango tellement qui contre l'occupation belge. Il y a certains mabota babanda ikoloba mabe pour en Voulouse Kimbango. Il y avait des traîtres contre Voulouse Kimbango. Lelo oyo bato ba trahisaka en Voulouse Kimbango. To koma ko kima bango na musika. Kotanga ta ko mona bango te. Mais attention que l'histoire est rattrapée bino lisusu na ere ya verso parce que on est aki ere ya poisson, siko to koti na ere ya verso. Ere ya verso donc un tout mois qui vient, il faut moins d'asemi. Et que makambo boza koloba parce que il faut voyer bango très bien que maloba et pumbwaka lisu te malobe koma ko tikala. Parce que tango za koloba na bilili malobe tikali bako kenda ko consulter maloba na yo olobaka et attraper yo. Il faut faire beaucoup plus attention. Alors il faut faire attention que malobo yo koloba et rattraper yo lisusu. Parce que lorsque vous manquez du respect envers un messager de Dieu, et koloba ke ozangi botosi et pas ensemble à Pongtolendo. Quelle est votre punition? Mais il faut qu'on ait très bien à Bukongo Baza, vous savez que non. Moto, ayaka à maintes reprises, parce que à Koyaka. Mais ce que vous continuez toujours à même mbeba. Mais tant que vous avez sous la mokina molimo, ba ko effacer limona yo ko zonga lisusu na mokilo yote. Ba effacer yango. Alors il faut faire attention. Lorsqu'un tout manzamba yaka, azako yebisabino maye aye na yango, il faut que vous en ayez common sense. Il y a qu'à capter les messages. Voilà. En tout cas, eloko oyo tokoki koyebisa na bandeko oyo peut-être par manque de connaissance po bakoka koyeba. Lelo oyo tozali na occupation. Tozali na occupation parce que nazomona bandeko mosusu baza ko comparer Togo, baza ko comparer Kenya, babino na Kenya voilà. Nani Cour suprême ya justice na bango et annulé ba élection présidentielle alors bazingi ba comparer yango na République démocratique du Congo. Mais non, beaucoup comparer te parce que kuna bazali na occupation te situation ya occupation te. Tandis que dans la République démocratique du Congo biso on a problème ya occupation. Ministre ya justice kuna azali mwana ya mboka ya Kenya. Mais tandis que pas na biso et pas na bino bozola na biso na Congo démocratique, ministre ya justice Tambwe Mwamba azali un tout burundais, ce n'est pas un Congolais. C'est un tout burundais.
Et Hippolyte Kanambe, c'était un tout Rwandais. Ce sont des frères. Parce que ça le même travail. Est-ce que bisous aussi au monde attendre mon bassa le moins de Sikawa? Donc, beaucoup de comparer en côté. Vous comparer Togo na Congo. Vous comparer Togo na Congo. Parce que dans Togo, il y a un problème, il y a dictature. Oui, ou Meli. Alors, ba imboka ba telemi pona ko benga la dictature wana. Bango kuna bazo sala nini? La révolution. Pourquoi révolution? Parce que ba ingi ba bengana. Ba konzi oyo ba konzi bango mbula tukumi tano kuna. Sans que ba partager pouvoir na bato mosusu. Ba rendre bango pauvre. Et sengele ba sa révolution pour ba bengana bango. Mais tandis que biso toza na problème ya occupation. Na problème ya occupation toko sa révolution te mais toko sa la soulèvement populaire. Ah fumu mwandase mais c'est vraiment un tout mwanzambe. Toko sa la révolution te. Parce que révolution ba ko sa la yango contre baimbo cannabis oyo baza ko se maintenir na pouvoir pona ko rendre bande cannabis pauvre. Mais tandis que par Abisso, tous un problème, il y a occupation toute rwandaise soutenue par le monde de l'extérieur. Alors, l'occupation, la révolution, mais par le soulèvement populaire. C'est pour cette raison qu'il faut me à Bengi qui soulèvement populaire, toujours c'est sur troisième écoya. Soulèvement populaire. Alors, sikoyo yoko comparer Togo na République démocratique du Congo au moni que biso toza na situation moko particulière. Or soulèvement populaire ezali likambo ya fumu mwanda se mité. Ezali likambo ya chaque mabota nyonso. Soki na yoki lokola moto lokola ekanga ya zolo bakedo bato babimate mwanda emi akenda ye moko na bato ne basala soulèvement populaire akenda te mpo nini azozela ete ndenge promesse ezalaki ya Hippolyte Kanambe ya kopesa poste ya premier ministre epai ya Tshilombo. Alors ye azokanisaka ntango ya kokoma premier ministre sikoyo ye akokenda kokoma journaliste kuna mpo akenda kolobaka makambo ne ya bozoba kuna na kati na mboka. Wovana vyoka soko okosileka okolela monoko ya mboka te ekanga. Hein? Et ce sont ces gens comme ça, bolanda pe bango. Boko zwa pe ata connaissance te. Rien du tout. Boko zwa connaissance ata mukete. Boko kota kaka na bozoberi. Or, dans une situation d'occupation, bakendaka na bato wana na ba élection te. Non, non, non. Bakendaka na bango na élection te. Boko kenda na bango kaka na soulèvement populaire. Voilà. Et nous, comme sous ces actes, soulèvement populaire. Si vous avez un soulèvement populaire, si vous avez un kango la mandengeni, beaucoup bima na situation vous en avez. Et il faut vous en un guide éclairé, teinté de la spiritualité, ou ya ko même abino solo penda na soulèvement populaire wana. Mais la situation occupation tous en ango ya toute rwandaise. Il n'y a aucun politicien na kati ya mboka wana ou aza na capacité ya kosi de occupation wana. Or, lelo oyo tozomona tous ces politiciens baza kolukande ko maintenir l'occupation, c'est-à-dire ko maintenir ba pa bavanda kaka wana. Ceux qui n'ont qui par exemple bande konabiso encore Yaba Congo, Kotelema, Koloba, contre Fumumanda Semi. Mais moi, j'ai fait que pleurer. Et je me pose même la question, est-ce que c'est un peuple maudit ou bien comment? Hein? Tout simplement parce que, bah, payez moi $100.
lokola bazwi sikoyo plateau na bango oyo tobengi Voice of Congo na kati ya mboka na oke kotia kombo ya télévision na yo na kombo ya bapaya na lokota ya bapaya. C'est vraiment aberrant. Na journaliste na bango wana babengaka, c'est pas un journaliste ou souma na kati ya mboka na kozwa kombo ya bapaya. En tout cas, est-ce que maneko nafandaka boye na tali tinga mime, est-ce que eza bokono te ngai na kati ya mboka na ngai na eta autonome ya mongala na Mongolie nakende kozwa kombo ya bapaya nalata yango e naza mpe journaliste nazoloba na miso ya bato. Est-ce que vous raisonnez vraiment? Vous imaginez? Hein? Mais ces nègres-là ne sait pas. N'invitez pas nègre. Pour me comprendre vraiment ma capacité na bango ya ko saisir makam. Je ne comprends absolument rien. Je comprends de ba nègre. Na mboka na yo, oza peu fier, soit oke kozwa kombo ya ba musulman, ou soit oke kozwa kombo ya ba christianisé. Na mboka na yo. Même ata ba loki onde ba loba ke ndoki soka loki, okanga pe atanda. C'est grave. Moto oya telemi pona ko bundela yo. Yo siko telemi pona ko za contre ye. Hein? Vous m'en azoko bundela vos intérêts vitaux. Siko yo telemi pour osa sous contre ye. C'est-à-dire que osa contre yo moko par ignorance. Osa ignorant dangereux. Comment dans certaines personnes, kolobake non mais écoutez, vous m'en semi azoko sala bajena Hippolyte Kanambe. Oh. Mais siko totala malamu. Na kati ya mboka wana. Hippolyte Kanambe attaqué nani na palais royal na ye. Attaqué Fumumanda Nsembi. Il n'a pas attaqué Katumbi Moïse. Hippolyte Kanambe n'a pas attaqué Tshisekedi Tshilombo. Hippolyte Kanambe n'a pas attaqué Kamere. Hippolyte Kanambe n'a pas attaqué politiciens Dokoro, les autres que vous êtes en train de suivre. Non, pas du tout. Mais il a attaqué dans le palais royal pendant 3 semaines Fumumanda Nsembi. Avec des armes de guerre. Bongo moto ba attaqué mais boza mité en ma bien. Boza pena ba vrai ndoki mi fiti. Bongi bola mo ya mabele ya kachopa te. Boza ba vrai ndoki. Hein? Mopaya oya na kati na mboka azo brader mabele na bino et puis azu les armes de guerre ake ko attaquer ndeko na bino bino be azo sala ndeko na bino wana azo sala je Hippolyte Kanambe. Bazuye batie na prison à Makala, ba tenter à mettre reprise pour assassiner la prison à Makala par la force de ya Nzambe Mpuntulendo, abimi na prison wana sain et sauf bido bolobi toujours que non azo sala na Hippolyte Kanambe. Hein? Sikoyo lelo nani o baza ko luka po ba assassiner ye? Est-ce que Katumbi Moïse? Est-ce que Dokolo? Est-ce que Tshilombo? Est-ce que Kamere? Est-ce que Kaboun ou Kaboun? Mais moto baza koluka lelo pour ba éliminer ye, c'est Fumumanda Nsembi. Mais si yo kolobake, ye azo sala na Hippolyte Kanambe ndengene. Au moni boza mité en mabe. Problème na bino ezali nini? Problème na bino ezali parce que ba bungisa bino na bonzambe na bino. Bo koma ba christianiser, ba tintin. Bo kote na bonzambe na ba paya, bo koma ba zoba. Alors sikoyo moto yo bomoni ke aza na kati na bonzambe wana ba paya te lokola bino bozali. Alors donc
boyniye. Tout simplement que ça. Pour les miracles oyo asali soki azalaki christianisé bolobi o yesu azosala lokola ye aza kobelela bonzambe na biso bakoko na biso eke bokoko na biso eza kosala eke boyesu na bino wana ekoti mai kanda ye bokomi kokosa makambo kobuka lokuta. Mais quel sera votre sort na lokuta oyo boza kobuka? Parce que biso mpe tokotika bino nsima te mpo bokosaka bandeko bandeko balata lokuta na bino wana. Bino baekanga bato na lokuta bato na kanyaka parce que muzika tumapesi bino mbongo muzika tumapesi bino bamoyen alors sikoyo boloba na miso ya bato mpo boambarke bato na lokuta wana miyibi na bino eleki. Omoni biso tosa mosala totelemi mpo na vérité. Nous suivons Fumu Mwanda-Nsemi à cause de la vérité. Rien que la vérité. Boyebisa ngai politicien moko oyo azokoma lokola Mwanda-Nsemi. Oyo azobimisa les choses cachées aza ko révéler yango na bato lokola Fumu Mwanda-Nsemi. Boyebisa ngai ata moko. Aucun politicien. Alors, eza mawa na bino. Balobi ono Fumu Mwanda-Nsemi azali séparatiste. Séparatiste ainga kabola Congo. Na lobaki yango la fois passée. Mais Congo bako kabola yango combien de fois? Boye baka pe histoire. La création ya République démocratique du Congo a été faite par la violence. Ko unifié bato par la force. Yougoslavie ba unifié ki yango la force. Fait de compte ezalaki nini? Ezongi na naturel. Ozomona? Eloko oyo basangisaka na makasi esukaka kaka kokabwana. La République démocratique du Congo ezali fruit ya violence. Basangisa bato na makasi. Babuka mobeko ya tata Nzambe. Yo ekanga fungola nano bongo. Tuka oyo lia soki na bikoro na ebite ezo permettre yo saisir makambo te. Ba mongo baboyaka kosangana kozala esika moko na babikoro mosusu baboyaka baboma bango ebele kende otuna bokilimba akoyebisa yo bokilimba akoyebisa yo yo ekanga oyebaka no ata makambo te illettré bokilimba baboyaka baboma mpe bakoko na bino ebele bakufa mpo na ndenge baboyaka kosangisa bino bokoma na identité moko na kombo ya congolais. Identité congolaise. Oza na lokota baboyaka yango bayike biso oza ba français te po ni tolata kombo ya identité mosusu. Bayi biso oza ba français te po ni tolata to koma ba congolais. Baboyaka. Yango apesaka elaka ke non? Ata bolongi biso kasi bana biso bakoya kozongisa mindelo bako bulongola mindelo oyo bino botie na makasi awa. Bongo yo ekanga yo eza koya kotelema mpona kodefendre mindelo wana. Alors moto oyo aza koloba ke tozonga na naturel tozonga na bafrontière na biso naturel mpo toyeba kotambwisa mboka na biso oyo bengi ye séparatiste. Moyibi oza moyibi likolo ya mbongo ya Moïse Katumbi nde okomi bilobela. Alors batata bandeko esengeli toloba bosembo vérité. Moi j'aime la vérité. Vérité ezaka elengi ezaka bololo mpo na bato balingaka yango te kasi ezaka elengi mpo na bato balingaka. Voilà baba batata bandeko bana lisanga atimati. Un séparatiste ezali moto oyo mboka na bango ezali baye bakaboli yango.
séparatiste eza colon ye moto ayaki kokabola mboka ya bato bavandi yaki kokabola yango kosangisa bango na bato mosusu na makasi wana un séparatiste bongo moto azolobaki te ezonga ndenge tata nzambe asalaki mpo kimia ezonga tala sikoyo na kati ya mboka wana toza na occupation rwandaise lelo un leader tenté de la spiritualité mondancée mais azolobaki non écoutez mpo te situation oyo tosilisa yango esengeli moto oyo na bato na ye bakende babikolo misusu balobi te moto wana efa vanda mpo organizere biso baélection ozomona mais comment tokoki kovanda na bapeuple oyo toza na meme vision na bango te ozofungisa bangala bakolobaki no tala mongala wana moto aza koloba mais eloko nga na koyebisa bandeko eke tout le monde n'est pas un mongala nakoya koloba likambo lokota parce que alobaki wana ke non lingala ekoma kolobama na mboka mobimba c'est une bonne chose. Tout le monde n'est pas mongala. Celui qui n'a pas la culture ngala n'est pas mongala. Kokonstate que Ekanga quand il parle bolobi que nous avons mongala il parle mais est-ce que Ekanga a la culture ngala? Est-ce que Ekanga a la culture mongo? Donc, celui qui n'a pas la culture ngala n'est pas un mongala. Celui qui n'a pas la culture mongo n'est pas un mongo. Voilà la différence. Abi ngala est une bonne chose. Et Zolobama na mboka nyonso eza bien. C'est une aberration. Mais avant de la carte ya mboka ya mikiri awa ya poto. Mais mboka enokotala mboka na mboka elobaka lokota na yango. Mboka na mboka elobaka loko ba français balobaka lokota na bango tala kutu na France même ba corse balingaka balobaka lokota na bango et pourtant baza na kati ya France mboka na mboka elobaka lokota ba portugais ba espagnol ba italien ba nani tala na mboka au Suisse chaque canton chaque moi état autonome na yango elobaka lokota na bango ba français balobaka français ba allemand balobaka allemand ba italien balobaka allemand kaka na mboka ya Suisse trois langues ezoloba siko mpona yo ozokanisa ke koloba lingala na ba espace culturel ya bato nyonso tout eza bien non moi je dis ceci mo Congo na kati espace culturel Congo na Congo central koloba lingala c'est une aberration. Ezali mbeba moko monene na kati na espace culturel na Congo loba lokota ya bakoko na ki Congo yo mongala na kati espace culturel na ngala loba lingala yo moluba na kati espace culturel na luba loba chiluba ko déplacer chiluba na kati na espace culturel Congo ezali désordre. Ou créer, aux alliés nombre il y a désordre. Yo mongalo longwe na sika na yo, n'est-ce pas culturel ngalo ke koloba lingala non na kati ya espace culturel Congo et c'est un désordre. Aucun espace culturel lubo ke koloba lingala kuna c'est un désordre. Aux alliés un homme il y a désordre. Et moi j'encourage à chaque peuple na chaque mabota baloba lokota na bango na kati espace culturel na bango ngala ko loba lingala na libanda nete na mboka ya ba paya boye na bilingala mena etando na bango te na ke na kuna pa alemana komi suko koloba na ya zolo ba alemanga na zo ba lingala non ça va pas na ke pa ba français ya zolo ba français nga zo ba lingala non. Ça va pas là. C'est une fierté. Mais c'est un désordre culturel. Parce que dans chaque espace culturel, ils ont un génie au bazar pour capter le langage et abatouana. Langue et abatouana. Mais ce que se déplace au Kenya espace culturel, mosusu yo comme koloba langue et mosusu oyo ezana kati
il y a espace culturel wana ozo déranger ba génie ya espace culturel wana nyonso wana il faut yekola oyo ba importance ya lokota lelo otala baswahili bato oyo bayekola lokota ya swahili oyo une fausse langue swahili c'est une fausse langue ya baarabe ya baesclave bakomi kotala mwa bakomi nango ti koloba yango ti na Congo central bakomi koloba yango ti na eta ya mongala eta autonome ya mongala ya mongoli bakomi koloba yango kuna epa bangala epa bamongo swahili et ça désordre yo longwe na espace culturel non aucun espace nga so na longwe na espace culturel ngala na ken espace culturel Congo esenge na yekola ki Congo po na kote en communication na baimboka na kote en communication na ba génie ya espace wana yango mona ki bakoka na biso tango baza ko se déplacer so ba ke na espace mosusu okomona so bakomi na esika wana bakozwa mabele ya esika wana batie na mai ba meli po bakota en communion avec le génie ya espace culturel wana. Mais nyonso oyo ekanga yebi yango te ignorant dangereux. Mais ndeko esengelo kanga mbanga olio koloba na miso ya bato. Ozoyokisa bangala soni na bita soko za mongala. D'ailleurs na otaki ko expliquer ke moto nyonso to aza mongala te. Hein? Toute personne qui n'a pas la culture ngala n'est pas un mongala. Et la culture ngala c'est quoi? C'est-à-dire que buka lokuta te, hein? Ozomona, kindumba te, hein? Moyibi te, hein? Ozomona. Il y en a beaucoup de choses que je peux rémunérer. Ozomona. Ezali mawa mingi. Voilà, bama batata bandeko bana isanga atimati. Owana ezalaki donc moi briefing akoki kopesa bino vraiment na pokwa na lelo alors sikoyo tokomeka na kotanga nano kongo ete oyo mfumu mwandase makomi poto koka kosukisa na bino na pokwa na lelo lelo tozotanga kongo ete oyo mfumu mwandase makomi concernant bapoliticien parce que namoni awa na kati na diaspora bato meme bazali divisé na bakamp okomona bakamp mosusu eke na Moïse Katumbi Ndokolo, mais c'est comme si bandeko balingi passe et s'éterniser na kati ya mboka. Mais Moïse Katumbi, botanga na ta constitution oyo basalelaki biso na Liège. Eleki na Rwanda te komi pa na biso. Taye si mesure ya mopaya. Constitution elobi bien. Que okoma président de la République na kati ya République démocratique du Congo esengeli ozala des pères et des mères congolais. Siko tozwa nano Katumbi Moïse. Est-ce que Katumbi Moïse aza des pères et des mères congolais? Tokotala kuna aza des pères et des mères congolais. Parce que maman na ye aza zambienne, papa na azali juif, ye moko abali mwasi ya tuti rwandaise. Boye bisangai cette fausseté et kokoma président de la République ndengeni. Bozo landa ye kaka pona mbongo. Sikoyo dokolo. Est-ce que azali habilité à kokoma président de la République na kati ya mboka? Te. Aza habilité ya kokoma président na kati ya mboka te parce que constitution ezo pekisa ye. Pona ni parce que ye papa na azali congolais, maman azali mopaya ndele. Donc constitution pekisi ye. Alors devant cette occupation toute rwandaise, esengeli to fongola miso to koka kozwa isusu fausseté to tiango isusu na kati ya mboka te. To boyi te bakoli na kati ya mboka. Bakoki kosala ba business na bango. Mais pas kosimba. Donc, bokonzi ya mboka. Bokonzi ya mboka ezali sacré. Na epa ba Congo balobi kodi ya moyo elobi ke mopaya akoki kosimba mutu ya mboka te. Mais soki totali lelo par exemple bato lokola ba Matezolo azo soutenir les occupations clairement et puis bato baza ko s'attaquer na ene.
namona ata bato basatakaka na ye te clairement azosoutenir Hippolyte Kanambe mokonzi ya mboka etc. Hein? Et pourtant kodide ya moyo oyo ezali mibeko bakoko na bango batikaka elobi ete mopaya akoki kosimba moto ya mboka te ezali malédiction. Alors donc toboyi bato oyo te bakatumbi Moïse banane tout ça badokolo hein? Bakosala business na bango na kati ya mboka. Oui, baza na bambongo na bango, mais bakosoutenir nde mwana mboka azwa bokonzi na kati ya mboka. Tomonaka na États-Unis, il y a des hommes d'affaires, hein? Basoutenaka na bango, un homme politique oyo amoni ke aza na vision politique économique ya malamu mpona ba business na bango, basoutenir ye financièrement. Pas forcément que bango bakoma bakonzi parce que baza habilité peut-être okoma bakonzi te. Et comme chef de l'État. Mais si tous ces gens-là, Dokolo, Moïse Katumbi, tout ça là, où la constitution, ils ont interdire bango comme magistrature suprême. Et Sengeli bango, battre en retraite, sikoyo, soutenir mwana mboka 100% pour que akoma bokonzi na kati ya mboka. Et puis, mwana mboka bango bakoki soutenir o azali visionnaire. Hein? Oza moto bakanyaka te. Mais bango baza koluka toujours nini bakoma bokonzi parce que bakutu océan ba ignorant ya bato oyo bamonaka na musika te. Mais lokola biso tozali pembeni ya les grands maîtres fondements d'enseignement, je me prétends très bien parce que c'est un visionnaire, hein? Un homme teinté de la spiritualité, la vérité et la franchise dans la kati na ye. Yangwana, donc, biso tokotika bino jamais pour manipuler notre peuple dans le lingwana pour botia bia lokuta pernatite et kosimba te. Voilà, bama batata bandekoma na lisanga antimati, totanga la bino, kongo dieto oyo, ezape na lingala, après wanande tosukisi na poko na lelo. Alors, les grands maîtres Fumomo d'Ansem vous présentent M. Katumbi Moïse en République démocratique du Congo. Nkolo Yesu, mobikisi abayuda, mokonzi abayuda, alobaki ete boko yeba solo, boko yeba solo, pe solo eko longola bino na bombo. Bato nyonso oyo bayebi histoire ya solo ya République démocratique du Congo, bayebi yango ete Mbuta Kasavubu nde azalaki azwelaki bino dipanda ya mboka oyo. Kasi lokola ba flamand oyo bakambaki Congo belge balingaki yete pamba te abenganaki bango na Congo belge bango nde basalaki ete bokumisa un kolabo na bango na kombo ya Lumumba. Pamba te Lumumba azalaki kolabo ya sécurité belge, Mbuta Kasavubu azalaki mutu malamu, azalaki kosala malamu, azalaki ko batela mboka, mbongo ya leta, pe azalaki na bizaleli ya malamu elingami na Tata Nzambe. Wana Kasavubu. Na mbula mitano pamba oyo asalaki na bokonzi atikalaki na kesi ya Congo belge 12 millions de dollars. Kasi baflamand balingaki yete pe basalaki nyonso po alongwa na bokonzi pe atika mbongo na ye na moyibi monene pe mobomi monene babengi Maréchal Mobutu oyo aloba na stade divin me ete yiba kasi yiba moke. Mais moke ezali boni pamba te 1 million ezali moke par rapport na 100 millions. Mbuta Kasavubu azalaki mutu ya solo. Baflama balongolaki ye na bokonzi pe batiaki Mobutu na esika na ye. Mobutu aye kobebisa Congo
kasi baflama babombaki ye na bokonzi na bambula tuku misato na mibale. Lelo mobeko ya mboka elobi ete pona kokoma president ya republique, c'est-à-dire kokoma mokonzi ya mboka na kati na Congo, esengi kozala, esengeli ya solo penza kozala mwana Congo oyo abotami na mama congolaise pe na tata congolais. Katumbi Moïse, mama na ye azali zambienne, tata na ye azali juif, yango akoki te kokoma président ya République démocratique du Congo. Pamba te azali kaka mopaya lokola Hippolyte Kanambe oyo babota na mama na ye Tutsi na tata na ye Rwandais. Ola nango na bokebi nyonso na batata bandeko. Tozabaka kokoma. Katumbi Moïse, mama na ye azali zambienne, tata na ye azali juif, yango akoki te kokoma président ya RDC. Pamba te azali kaka mopaya lokola Hippolyte Kanambe oyo babota na mama na ye Tutsi na tata na ye Rwandais. Kasi bamindele balingaka kotiela biso mokonzi oyo azali congolais te po ateka mabele na biso pe bamindele bayiba bomengo na biso. Kasi na bamboka na bango mutu moko te akoki kokoma mokonzi soki azali mwana ya mboka te. Zalobe ya solo. Katumbi Moïse azali grand kolabo ya Hippolyte Kanambe. Bayokanaki bango mibale bayiba pe bateka ba minere ya Congo. Yango wana apesi mbongo ebele na Katumbi Moïse na Hippolyte Kanambe. Ba faux politicien congolais. Ba politicien ya lokuta ya Congo oyo balukaka kaka mbongo sans batia pasi ya peuple congolais, bakomi kokumisa Katumbi Moïse po apesa bango mbongo. Kasi peuple congolais ayebi bango. Bango kaka bakumisaki Mobutu oyo abebisaki mboka oyo, kasi lokola azali kopesa bango mbongo, bakumisa kaka Mobutu. À l'époque ya Mobutu, c'était la même chose. Donc, bazokumisa na bango Mobutu po azopesa bango mbongo. Mawa mingi pona kozala politicien ya lokuta oyo bazali prêt ya koteka mboka likolo ya mbongo. Mingi ba politicien yango bazali lelo bakolabo ya Hippolyte Kanambe lokola likolo ya mbongo. Moïse Katumbi azali na mwasi na ye Tutsi rwandaise na ndako na ye. Eloko nini tokoki kozwa na mutu lokola oyo biso peuple congolais? Yango na otaki koyebisa bino awa. Moïse Katumbi azana mwasi na ye Tutsi rwandaise. Mama na ye azali zambienne, tata na ye azali juif, mwasi na ye azali Tutsi. Pona kokosa peuple congolais alinga football, Katumbi Moïse akoma mokonzi ya Mazembe. Nyonso oyo ezali kaka nzela pona kokosa peuple congolais, kolalisa ye pongi pe komema ye andima mopaya na bokonzi na mboka. Lelo peuple congolais akabwani biteni mibale. Na eteni ya liboso ezali bakongo oyo bandima Hippolyte Kanambe te. Bakongo balingi na bango Hippolyte Kanambe te ata muke te. Bango bazali bato ya République du Congo central. Na eteni ya mibale tozali na bakongolais nyonso balingaka mbongo, masanga pe basi. Na eteni oyo tozali na ba
congolais oyo bazali komona mabe te ete tuti rwandais aya kokamba bango. Eteni oyo ezali eteni ya République de Lualaba, capitale Lubumbashi. Yango ezali eteni ya mawa ya bato oyo bandimi bakamba bango na batuti rwandais. Yango wana pona kosepelisa bato nyonso esengeli to kabola mboka na biteni mibale. République du Congo central, capitale Kinshasa, pona Bakongo, pe République du Lualaba, capitale Lubumbashi, ingeta ibobo. Nana kokenda na eteni wana ya bato akanyaka. Yango wana tolobi na bandeko na biso bangala, bandeko na biso bamongo. Il est temps que jamais ya kofungola miso, ya kotala ba politicien na biso oyo bazako soutenir politika na mbe mopaya. Alors to bengala bango na kati na mabeye na biso po ete biso moko tokoka kokonza mabeye na biso. Moto lokola atundu esengeli le moment que jamais ya kochasse ye na mabeye na biso. Toyi komona ya nyata mabeye na biso te esengeli tobela bilima na biso ba egorge ye place ya azali bamama batata bandeko bana lisanga atimati ba elima na biso basilana na ye po aza kosambwisa vraiment baimboka mboka na biso mabele ya bakoko na biso. Bango moko bakosokipe na bakoko na biso, bakosokipe na gorge na ye. Awa tata bandeko bana lisanga atimati. Voilà. Oyo nyonso na memelaki bino na pokwa na lelo yango wana tokutani na bino lisusu na bala nsima mokolo mwa lomingo. C'est 3 fois www.radiokacho.com et puis na Congo bololo. Kimia mpe boboto bondeko ezana bino ingeta ibobo e ibobo.